Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Obi retour donné ba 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 annuler concert ba 7 fois. Ouais, c'est la publication ya héritier nde tomoni trois fois. Oui, emonani parce que ye moto tovandaka na ye andimaka te ke concert le 25 akobeta yango lisusu. Très bien. C'est-à-dire que ekotaki ye stress, esalaki mabe lokola ye aza moto na tembe, ariskaka. Yango moki héritier watana comme etisa niveau le 25 abeta. Mais concert le 25 ezalaki kombati makasi. Ba journaliste ebele balasi ke so na ye te Fally akoyina nga, akobengana nga. So soki aza na héritier mpo nayaki ya Fally, mpo nayaki conférence ya Fally. Mpo na nanga moto ya moto nyonso. Très bien. Ken aye te, nani Vadi aye te, Aidor aye te, Mais na Likaso conférence aye te. bazalaki, na conférence bazalaki. Te bazalaki na bango peut-être baye na bango mais concert bayaki te poani. Kangango soki tabeta pe liboso ya Fally, soki bato bakufaki ata Fally bangi baya te. Nini? Soki héritier abeta pe liboso ya Fally, soki bato bakufaki nde bato balobaki bato bangi baya pe te. Oyo soki na Wenge bato bakufaki. Peut-être bato bakufaki na bango pe mais lokola ezalaki na sous ya gouvernement oyo ebombaki ya fi. Oh papa toloba tozala sincère te. Lekechu. Wenge mutu na basele bapesa pe ampleur na makambo mosusu mpo na Fally Ipupa. Arrêtez mon frère. Bra Congo esali eloko oyo esepelisi biso te presse en ligne. Tosepeli na biso nango te. Parce que ba ba compagnie artiste te. Artiste bato baye bato na bolingo na ye na volonté na ye. Oyo basepe bato bayaki wana nde bato ya héritier. Très bien. Oyo bayaki stade yaki nde ba vrai na ye bato bayaki mpo base bayoka la bonne musique. Bra Congo libanda baza te. Ba hôtesse baza te. Bamasanga na bango kote babiye ba 100 dollars tozalaki nango tomeli te. Bra Congo batie bakiti te, bazalaki likolo kuna bazosokipe na bato te. Tomoni na kati ya stade mama ye na basoso na ye na bambisi na ye azoteka teka teka wana. Bra Congo ba 10 dollars. Bra Congo osalaki nini? O aider artiste na nayebi te soki bapesaki mbongo là je sais pas to bazalaki engagement côté nini ba aider artiste te. Etisaka moto akoba féliciter. Kangango date ya lelo soki Fally soit disant bato bakufaka te nde baloba mpo nga namonanga ba mort te. Ndeka bato balobaki héritier nga azwa stade nde alobaki akobenda nga abenda ngo type na la zamba plage. Atondisi na ye te oui tobiki héritier to bato atondisi na ye te mais l'essentiel ezalaki mpe 20 personnes te. Eza plus de bato ebele eza na combien de stade? Plus de 60 000 personnes ezalaki na kati ya stade wana. Ça eleki la moitié. Oh, eleki la moitié héritier bato bayaki. Héritier eloko eboyi mosusu eza na bacampagne ya mabe ya bato ya milobaloba ya bato mpe bapare mpe batemela ye bana bango. Mwana to ayokaka para na ye mais côté c'est parce que soda oyo namonaki na kojoka conseil héritier non namona ba conseil eleki na kati ya stade wana te. Soda alingi stade mobimba. Ba o banini ba ambulance na kati ya stade. Ba assistance sociale oyo ba assistaka bato mambe bazalaki na kati ya stade. C'est-à-dire que stade oyo ezalaki oleka batuti neti nga so batuti nga kala ki ah mettez-moi les nini des piroles batuti nga to oleka batuti, c'est-à-dire que ezalaki sécurisé ya dégâts. Entourage mpe ezoboma biso mpe bato tozalaka na bona ba orchestre. Entourage ya artiste. Ya artiste mpe toyedaka artiste. Artiste adépensaka trop mpo na groupe na ye. Artiste asalaka makambo ebele mpo na groupe na ye. Il faut biso mpe tozalaka pembeni na bango, faut tosoutenir bango. Nde totalaka ba intérêt na biso moko non billet oyo na kopesa likangu na nga parce que ba bureau wana bazalaki bapesi ba makangu na bango ba billet ba VIP, bapesi basi bango mosusu bateka ba billet kote na bango oyo basali ta na ba fin fo bakisenso ba billet ekomi te. Mais ka bureau wana ba traité biso presse to accompagner artiste te. Te bakosi. Bato ya TV namoni bango te na bato héritier wata na baconsidéraka aliokaka bango goût asenge émission apesi na 12 heures asenge apesi émission apesi ba 9 heures tomoni mutu te biso oyo balekeci oyo bamise mosusu kote mosusu okete mpo bayeba okache héritier. Très bien. Ntina ba stade bato bakomi kofina ye ntina ba sponsor Bra Congo asali animation te tomoni ba hôtesse te hôtesse amonani te libanda tomonaka ya Fally tomona boye toye boye oyo ayambi yo oyo bato ya mixi bayeba tu prends quoi tu nini boye toluka tige naluka mai nazomona tige te naleli nabi ah papouche héritier apesi confiance bato il fallait pas apesa dans 2 ans dans 3 ans héritier osama minene na mboka oyo. FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso nde. Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana Okatanga, pe ya bipai na bipai, ya sika eye. Lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville, au Lualaba, dans la ville de Ko. Bonjour, bonsoir, fidèles internautes, ba oyo balingaka chaîne na biso Congo Liziba TV, vous avez vraiment ebele partout dans le monde ya kotala biso, toyeba yango à travers ba commentaires pe ba appel na bino esalaka biso vraiment bien. Nde biso toyebi tokomi déjà na fin de l'année déjà mikolo ezalaka ba meilleure vie à tout le monde na ba fidèles internautes na biso tolingaka bino vraiment ya trop ba meilleure vie na ma famille Kanku wana moni Jima Kanku pourquoi pas Beni Kanku merci na bato nyonso balingaka nga wana moni Amélie Masudi na États-Unis ba meilleure vie ebele pourquoi pas Marshal Souvé ba bon séjour déjà na Kinshasa déjà pour nous fêter ensemble la famille. Mesdames et messieurs fidèles internautes, l'actualité domine, nous sommes obligés à le faire, à le dire, à le commenter. Concert Héritier Watanabe le 25 décembre Koko na moto na temba komi histoire na ye na bato oyo ba musicien congolais oyo évoluant na mboka na biso abeta martyr pe kombe komi. On va analyser l'actualité avant, pendant et après les concerts parce qu'il y a les émissions et salami, tu remets pe kosolana les Kechu Panda, tu peux ça après ça peut venir parce que azaki muto abandaki événement avant, pendant et après tomeka kotala ba stratégie nini ezalaki mise mpona concert wana ezala réussi sur 100% nde eza réussi wana bato mosusu bazoloba eza 70%, 80%, 40%. Allez Kechu Panda, bonjour et merveille. Ouais, merci pareillement Diego le mignon, mutatika sexy na défaut. Diego, merci na ba partenaire nyonso olingaka Congo Liziba TV. Okay. Ba bonne année na bino tout. Merci aussi na papa Paul Fikipo. Anniversaire toro le 1er décembre, c'est mon daddy de cœur. Vraiment. Aussi qui a maman Nathalie Fikipo, motema papa Paul Fikipo. Apesi ye mbote sans oublier aussi babonane na Gastino Mangala bar 30 juin na Montréal. Oyebi Gastino Mangala oyo ayebi bavisite bauti mboka libanda libanda, bamindele, baindien, basparkitaner, bato ebele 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 oyo ayambi na kati ya restaurant na Canada na Gastino Mangala. Gastino Mangala bar 30 juin na Montréal wana. Très bien. Soki ngoli esika ya bien ochuchote biloko ya Congo, biloko ya africain, biloko ya monde entier, ezaka chez Gastino Mangala bar 30 juin, makambo nyonso pepele kitoko kitoko. C'est ça aussi que ya Yvette Lisiki, Niki Minaj à Paris, ya Gisèle Tati, Mama Versa, c'est motema Prince Giclo Winner aussi na pesi yo mbote. Voilà, Tania dit un match, bah, meilleur V, pourquoi pas, c'est un grand merci na Maman, la caméra. Jonathan Dario, caméraman star. Les Kechu Panda, c'est connu de tous, concert ezaki l'équipe, mais avant de côté vraiment directement dans concert, to banana avant concert. Parce que vous avez bateau, vous avez une réunion stratégique pour la réussite ya concert. D'abord, bah, mécanisme ni besoin qui presse parce que toujours qui Héritier Watanabe basolola ki na presse. Bosolola ki nini et puis makambo les candidats ezaki prévu entre bino ba journaliste. Il y a des bons, il y a liboso on appelle ça nos félicitations, dans le chapeau. Félicitations à l'artiste Héritier Watanabe, Gogan Motona Tembe. Comment héritier elongi na ye na façon moi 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 20 ans, moi moi 19 ans, moi moi 17 ans. Parce que comme on a héritier mamlelo ça na Congo, il fallait ba misser belé na kotanga ba kombo te pour éviter Polémique, les polémiques, pour éviter les barbares. Tout le monde y a héritier. Très bien. Tu vois héritier Watanabe aza mutu tonga baza mutu atemba vraiment mutu na tembe. Mam oyo asali pe oyo azo continuer kosala eza mutu a féliciter obetela penza maboko. Très bien. Avant, tout que nous avant, avant mambe héritier. Tu vois biso tout tozalaki tozela le 25 concert héritier. De ma part d'abord nanga le kechu na baninga na mosusu biso tozalaki vraiment na date wana ya le 25 et tosepelaki nango mpenza te date ya le 25. Oui, parce que toyebi le 25 eza bato bafetaka na bafamille, mama, bana, bapapa bafete na babana na bango, baofete en famille. Lokwa ezalaki date oyo elobamaki déjà mpe etiamaki, tozalaki su na choix ya koloba te, mais ezalaki kotiaka yabo kaka bafleur ya koluka kaka kopouste kobooste kaka mambo ezala bien mpo toyebi kaka ke esimba nango kaka. Très bien. La deuxième chose, eloko susu ya grave susu eyaki to tozala na concert ya Fally Ipupa du Cap la Merveille, napesi ye mbote bisika azali, oyo mpe esalaki okoki kosala ezalaki concert mo ezalaki événementiel, wato batondaki, eyindaki, esalaki bouchon na Kinshasa, ezalaki eningisaki baa mboka. Très bien. Parce que komona déjà eloko epesa déjà epesaki pont ya concert ya Fally, ezalaki pont ya Wenge oyo Wenge ebetaki, epesaki yango ampleur. Bato bayaki na Wenge barataki mpe ya Wenge, baya sikoyo na oyo ya Fally, Ya bamona Fally. bilenge barataki na Wenge baretrouve pa Fally du Cap la Merveille. Très bien. Lokola na Wenge toyokaki badégâts te, na Wenge toyokaki baproblème te, oyo moto akufi, oyo moto asali boye, tosala nini, toyokaki Non, te parce que toyeba yango. Tu vois, na basens wana, tu vois, na Wenge, air Wenge 4 x 4 ebetaki, ezalaki va événement oyo esepesa ye bato nyonso nyonso, basepelaki nango, basponsor bayaki ebele, bato ebele. To mpe Fally ayaki kobeta, basponsor bayaki mpe ebele. Mais après concert ya Fally, bacampagne mabe esalemaki. Très bien. Bato bakufi, oyo bato basali boye, bana mike bakufi. Surtout bato batonisaka bastade eza trop bajeune, bana basérie 9, basérie 8. Biso nde totonisaka bastade wana. Para mikolo, bakoko, ezalaka mwa mpasi baya bastade wana. So génération wana nyonso wana, ntango mabe eyaki, likambo ekomi sikoyo ntango ya Fally, ya Ferre, ya Héritier Watanabe abeta. Oyebi, Héritier Watanabe baannulé concert ata ba 7 fois. Ouais, c'est la publication ya Héritier nde tomoni trois fois. Oui, emonani, parce que ye moto tovandaka na ye, andimaka te ke concert le 25 akobeta yango lisusu. Très bien. C'est-à-dire que ekotaki ye stress, esalaki mabe. Lokola aza moto na tembe, ariskaka yango moki. Héritier Watanabe koma etisa niveau le 25 abeta, mais concert le 25 ezalaki kombati makasi. Parent nini oyo akolinga bauti na concert ya Fally, bana bakufi, baproblème eye? Ata Héritier na 100 000 soda na kati, paro abangela bana ne, abangela bomo ya bana. Mutu mpe conscience oyo abangaka makambo ne, est ce que moto yango aya concert wana? Surtout le 25 en Surtout plus. Mpe le 25, afeta so Fally, omonaki le 25 olia soso obonane te. C'est à dire que Héritier bakomaki nde bakosalela bacampagne ya mabe déjà. Kanga ngo date ya lelo, soki Fally, soit disant bato bakufaka te, nde baloba mponga namonanga bamort te. Ndeka bato balobaki Héritier nga azwa stade, nde alobaki akobenda ngai, abenda ngo type na la zamba plage. Mais les gars, tozonga nanu mokie. Kokatanga baexpression na ngai te, naza monte. Omoni, Héritier, soki bato balobaki, basalaki campagne ya mabe te, papa, yeba na stade bazali 100 personnes te bakotaki, 200 personnes te, 1000 personnes mpe te. Ngai namoni siko bato bazalaki na stade ntango toobima, tooti concert, toobima, tomona bato toobima na kati ya stade wana, parce que première étape wana ezalaka deux étape stade. Na liboso wana tout ezalaki plein, likolo wana mpe baplein. Oyo bavideo bazolakisa wana eza video trop ya moi. Atondisi na ye te. Oui, tobiki Héritier to bato atondisi na ye te, mais l'essentiel ezalaki mpe 20 personnes te, eza plus de bato ebele. Eza na combien de stade? Plus de 60 000 personnes ezalaki na kati ya stade wana. Eleki la moitié. Oh, eleki la moitié. Héritier, bato bayaki. Héritier, eloko eboyi mosusu eza na bacampagne ya mabe ya bato ya milobaloba ya bato mpe bapare ebe batemela bana bango. Mwana to ayokaka para na ye, mais côté sécurité. Héritier asali confiance na presse, abengisaki bino na réunion stratégique oyo ezalaki limité en nombre. Bajournaliste oyo moko amonaki baza important mpona kotransmettre message, abengisaki bino, bozalaki na réunion stratégique na ye. Yango question nanga ezalaki ya liboso: bamesure nini bino, parce que héritier apesi bino confiance oyo abengisi bino, boza mpe na mo, boza mpe na pouvoir ya koloba likambo moko wana déjà ya koloba. Très bien. Côté ya sécurité ezalaki ya makasi, sécurité ezalaki mpenza. Tomoni mokonzi na biso Kasongo atindaki soda, parce que soda oyo namonaki na jour ya concert Héritier, non, namona baconcert eleki na kati ya stade wana te. Soda alingi stade mobimba, banini, baambulance na kati ya stade, baassistance sociale oyo baassistaka bato bazalaki na kati ya stade. C'est-à-dire que stade oyo ezalaki oleka batuti neti so batuti nga kaka, mettez-moi nini, dipyrone, batinga to oleka boye batu. C'est-à-dire que ezalaki sécurisé ya dégâts. Campagne ezalaki mabe. Eloko mpe na toyaki kosala biso constat, biso bajournaliste, ezali baproducteur oyo azwani basponsor. Sponsor azwaki lokola ya Bra Congo. Nafiki Bra Congo te, to na baza bambongo ebe reporte nga mpe plainte. Mais Bra Congo esali eloko esepelisi biso te tant que presse. Bra Congo esali nini? Esali eloko te. Il fallait kuta Héritier, fallait pas kuta azwa ata Bra Congo akosponsoriser ye jour ya concert na ye wana. Héritier azalaki lokola, ah, ye kaka totia, totia ye kaka, toya na biso kaka, tomonaka Bra Congo ezalaki nkoi oyo batiaki nkoi wana, nkoi esali eloko te. Baaccompagner Héritier te. Baaccompagner na eloko te. Tomoni na babar tisika nkoi esali bapromotion ya billet Héritier, tomoni yango te. Na bafin fond kuna tomoni baconcert ebele eleki awa, babralime eyedaki Fally, bamixing wana eyeleka na mituka, osoma de mixing, oza na billet ya concert, tomonaki yango makambo. Mais na Héritier tomoni yango te. Héritier asali Bra Congo nini oyo humilie ye? Oyo eza humiliation. Est ce que baccord oyo ezalaki déjà, ezalaki? Bongo corps te, corps ezala te, bandima batya koi na nini, ezala te. Tomonaki baconcert ya baninga ebele, kolia ezalaki, komela ezalaki, mais Héritier tomoni yango te, tomoni yango te. Na VIP? Oh, ma papa, po tomoni te bamanager, bahôtesse bayati biloko naye te. Tomoni bango bamanager bayati te, babilamba ya Bra Congo bamonani te. Toke libanda, tomonaka mutuka événementiel wana eyaka na musique, ezobeta, ezoningisa nde Wenge ezalaki baoleka na 24 neti jour wana. Eloko ezangaki bato wana ezalaki baye na mutuka te, batie musique libanda te. Bato bazoyeba est ce que concert eza to eza te. Richard mwana Nzambe, yango concert ekomaki na niveau akomi wana. Très bien. Sinon te, parce que aza motu, soki nga na ngai na craquer, parce que nga na moto baestomac, moto batension, mambo ebele ebele esalaka ngai wana. Aza mobali, faut féliciter, parce que Bra Congo esali eloko oyo esepesi biso te. Presse en ligne, tosepeli na biso nango te, parce que bacompagnie artiste te. Artiste, bato baye, bato na bolingo na ye, na volonté na ye, oyo bato bayaki wana nde bato Héritier. Très bien. Oyo bayaki stade ayaki nde bavrai na ye, bato bayaki mpo base bayoka la bonne musique. Bra Congo libanda baza te, bahôtesse baza te, bamasanga na bango kote babillet ba 100 dollar tozalaki nango, tomeli te. Bra Congo batie bakiti te, bazalaki likolo kuna, bazosokipe na bato te. Tomoni na kati ya stade, mama ye na basoso na ye na bambisi na ye azotekatekaateka wana. Bra Congo 10 dollar. Bra Congo osalelaki nini? Oaider artiste na nayebi te soki bapesaki mbongo la, je sais pas, to bazwaki engagement côté nini, baaider artiste te. Etisala moto akoka félicité, aza mwana mobali. Très bien. Voilà, producteur, faut ayebisa biso longo ya détail makambo Bra Congo asali. Est-ce que ngai na part na ngai na senti te, parce que ngai naleki libanda, namoni mpe mambo moko ya bureau ya Héritier libanda, bamasani yabi papa libanda awa. Tozoya, toye 14 a, tozomona musique emoni juste nyonso Héritier na rapport nyonso ayebi eteke Héritier aya mokolo wana, mais lokola musique wana na babaffle ezolanda, ezoyemba lokola eloko ayebaka valeur eloko na ye. Tala nde ezopesa bato goût. Soki eloko ezalaki libanda ya stade Martyr, papa Héritier anga tika histoire na kati ya mboka oyo, je vous jure. De avant mama histoire oyebi, likambo eza très important, likambo ya date, likambo ya le 25. Est ce que bozwaki mpe courage, presse oyo bozwaki na réunion stratégique ya kolongo peut-être kodécaler jour wana, koyesa artiste? Kodécaler jour ezalaki déjà, ezalaki mpe mabe, takoya mpe kodécaler, mais déjà na ndenge na so bakinois nde mokili ezalaki déjà, azalaki mpe kodécaler mwa mpe kodécaler mobeti mpe lisusu te, kodécaler mpe bato akocombattre déjà na veille ya concert. Avant 2 jours, baannule concert Héritier. Moto aza na moral ya bien, ana veille baannule concert na ye, mon frère. Eya ti naza parti pris ya motu. Ah non, naza naza ni retirada, naza ni warrior, naza ni la team, naza nalingaka la bonne musique. Très bien. Parce que mam nafulami boye, eza mpona eza mpona nga moko Lekecu, mais lokola toza na bamusicien, tosoutenaka bango, toza mpona bato nyonso. Bacombattre mwana mobala na mingi, parce que soki promotion ezalaki mpo na biso na kati, tosali bapromotion neti biso boye, neti nga nasombi 100 billets, sombi 100 billets te, nasombi 50 billets, topesi bato ya biso ozalaki na bango, tosombi parce que mpona soutenir artiste. Basponsor na biso, bapapa Paul Fiki basombi babillet, bato basali babillet mpona kolinga artiste. Na village, oui. Na village panda ezalaki mpe esoutenaki artiste. Mais peut-être na cas mosusu mpe namoni, nayebi te, entourage mpe ezoboma biso mpe, bato tozalaka na bona baorchestre. Entourage ya artiste. Ya artiste mpe, toyedaka artiste. Artiste adépensaka trop mpo na groupe na ye, artiste asalaka makambo ebele mpo na groupe na ye. Il faut biso mpe tozalaka pembeni na bango, faut tosoutenir bango nde totalaka baintérêt na biso moko. Non, billet oyo na kopesa likangu nanga, parce que babiro wana bazalaki bapesi bamakangu na bango babillet ba VIP, bapesi basi bango mosusu bateka babillet kote na bango oyo basali te na bafin fo bakisenso babillet ekomi te. Mais ka biro wana batraité biso presse to accompagner artiste te. Bakosi, presse yaki mpe ya kotanga ti oyebi te. Bato atefe, bato amoni bango te, bato atefe namoni bango te na bato Héritier wata na baconsidéraka, aliokaka bango gu asenge émission, apesi na 12 heures, asenge apesi émission, apesi ba 9 heures, tomoni mutu te. Biso oyo balekeci oyo bamise mosusu kote mosusu okete mpo bayeba okache Héritier. Très bien. Lekecu boye okoyamba mutu mosusu te mpo oyo petit Héritier, mwana Héritier oleka te. Mais lokola Héritier aza papouche, aza motu moko azalaka malamu, aconsidéraka motu nyonso, aza na bato nyonso kote na ye pembeni, andima bato nyonso. Bato baye ti bajournaliste ebele balasi ke so na ye te, Fally akoyina nga, akobenga na nga. So songo aza na Héritier mpo nayaki ya Fally, mpo nayaki conférence ya Fally, mpo na nanga moto ya motu nyonso. Très bien. Ke na ye te, nani Vali aye te, Aidor aye te. Mais na Likaso aye conférence te. Bazalaki na conférence, bazalaki. Te, bazalaki na bango peut-être, baye na bango, mais concert bayaki te. Po wani si réellement bosoutenir artiste, parce que badirect na bino, babilo na bino ekosala ekopromouvoir mpe artiste azala likolo, azala bien. Très bien. Mais bino ta liboso wana bokobenga Héritier émission, Héritier opesa bino émission, elesi bafamille na bino, esungi bino se makambo nyonso. Non, c'est pas bien dans la vie. Il faut soutenir baartiste. Artiste aza bien, il faut kosoutenir. Héritier akozala badéfaut na ye, mais aza garçon moko boye abosana ane makambo kosali mabe. Sikoyo lobi ba 12 heures asoyi sino bi aza na yo bien ere akoti te te souvent. Héritier alelisi nga na plaire na bia papouche, je t'aime. Très bien. Yango so namoni napesaki kaka bisa boye, je t'aime Héritier Watanabe, il est formidable. Naotala eboye na bi, ah, mwa mobali, natali na nsima na bi te, bato baza oyo bato na yo oyo baye te, eza ya yo te. Oza dégâts amérité yango na makambo ya sali oyo bato basali yango te na deux albums arisqué. Oyebi, bato mosusu soki na niveau ya Héritier, mosusu bakoya mpe te. Enge ezala kaka na se na likolo, bavandi te mpo bato basomi babillet ba 100 $. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, c'était seulement l'enlever les rideaux. De côté vraiment na kati, il y a le 25 jour J oyo wapi, biso tozaki Il wana aimait pour soutenir souvent. l'artiste Héritier Watanabe. Mais les Ketchup Panda, eza émotion ou soit eza regret ou soit eza nini? Te, ngai naza na regret mpo na Héritier te, papa. Tosepela bato bayaki wana, oyo bayaki wana eza bato bayaki basalaki na posa. Mais les gens disent que artiste ye moko déjà azalaki déjà moralement bâti. Te papa, kangango soki Héritier abeta mpe liboso ya Fally, soki bato bakufaki, ata Fally bangi baya te. Nini? Soki Héritier abeta mpe liboso ya Fally, soki bato bakufaki nde bato balobaki, bato bangi baya mpe te. Oyo soki na Wenge bato bakufaki mpe bato bakufaki na bango mpe, mais lokola ezalaki na su ya gouvernement oyo ebombaki ya fi oyo, papa, toloba, tozala sincère te. Leketchou. Wenge mutu na basele bapesa mpe ampleur na makambo mosusu mpo na Fally Ipupa. Arrêtez, mon frère, naza mpona naza mpona naza nanga mpona musicien nyonso. Très bien. Tu m'aimes, tu m'aimes, tu m'aimes pas, je suis désolé. Nakendaka poto, navanda na Lingwala na village Panda, nasololaka na bapatron, naza makambo nyonso. Siko soki olingi nga, olingi, soki olingi nga te, je suis désolé. Nazoloba mpona makambo nyonso, ezala Fally, ezala Wera, ezala JB, nyonso, bango nyonso baa bamusicien. Soki mpe Wenge bato bakufaki, concert ya Fally ezalaki ezala mpe boite. Oui yaya, biso mo po tokende ta Héritier, tokeka po tolingi na motema. Kobanga ezalaki, mama Maria komi na chapelet nini nasali te na ndako. Même si Chapelet même si nini baprophéta nasali biso te. sécurité, mais kobanga ezalaka. Nakanisi 6 kanisi osala chapelet na 6 heures. Mama Maria, mama Nzambe, mokonzi azali na yo, abeni so yambo ya basi boso, Sainte Maria, mama na Yesu, tambwisa nzela na nga ntina stade Martyr. Très bien. Ntina azokota, ntina azobima, emona oki estoma na bitanya, tobima, elingi ye atake elo te, tovanda, tovandi, c'est ça te. Héritier aza Mais bien. tant qu'on a image ya ba 12 heures, ya ba 14 heures, 13, parce qu'il y avait beaucoup de pages batiaki ba image wana Eza ba normal, papa. Osatandaki na ba image omoni na 20 heures plein wana. Nayebaki eya, bato bakoya. Oyo baye likolo wana te papa, eza mpe bato na biso te. Mokili ezalaki ya kobanga. Le 25 eza jour ya bonne année, kutu na banoël bato babimaka te, bakendaka misika te. Papa, tika, Héritier mérité, il faut kobetele maboko. Bato baosala baanalyse ba il était pas prêt, soki ni soki il était prêt, nga mpe français nayebi te. Ouais, Oh, donc, comment boye, on a boye, baanalyse boye, boye. basali mpe bakolutu Non, non, te? non, batika. Soki ato banga bachange maloba, nga bachange langage. Eza bato ba 12 ekoti na na makambo ya Héritier, ntina bastade, bato bakomi kofina ye, ntina basponsor. Bra Congo asali animation te, tomoni bahôtesse te, hôtesse amonani te libanda. Tomonaka ya Fally, tomona boye, toye boye, oyo ayambi yo, oyo bato ya Mexique baye, bazo tu prends quoi, tu nini boye, toluka tige, naluka mai, nazomona tige te. Naleli, nabi, ah, papouche, Héritier. Apesi confiance bato, il fallait pas apesa. Na 2 ans, na 3 Héritier osama minene na mboka oyo. Mwana mobali wana aza monstre, aza dégâts. Très bien. Oyo baoseke na sentiment yaki fanatisme, tosalaki makambo ya miziki. Sikoyo bamiziki, Héritier soki déjà soki atiaki bato wana, papa, bato baoyemba, tie micro boye. Ah! Son kitoko. Très bien. Taka abwaki nga lekecu na nga na kwetsali crise. Ah papa, tika. Héritier, son kitoko. Très bien. Spectacle kitoko, akotia likambo ya nini ya eloko nini ya kimbangise kpang kpang eh! Mais babi Martyr, objectif ya Martyr ezalaka plein. Te. Ye moko Héritier, ntango atiaki Eza Martyr, campagne. anoloba déjà ke Il était concert sûr, ekosimba. oui. Atie Comment liboko esimbi na te? ye. Esimbi te, bakosa ebele mpe na nsima nde comme exemple. Très bien. Héritier abi ke na miso sikoyo nalingi na nga te bato bavanda na se ya pelouse. Kwa gouvernement elingaka pelouse te, balongola pelouse, bato tozali na se eke likolo elingi etonda. Tozala sincère. Très bien. Mpo likolo nyonso tozalaki na se, tozalaki tolekaki da plus de 1000 de 1000 personnes na se. Sikoyo likolo wana enge ezwa te, parce que na se totonda ye da kote tozalaki étouffé. Ya niki fanatisme. Très bien. Amwa mobali asoda kuta risque na bato baye wana, bakaya mpe koya mpe te na carrière ya Héritier, bakaya mpe koya te lokola bayesaki se mobali. Promotion ezalaki ya mabe, propagande epai ya bato na minoko ya bato mpona Héritier ezalaki mabe, ezalaki salut. Namona bapage mosusu baopesa, baoseka, baocritiquer l'artiste, mais Nzambe akosaka te, asekisi ye. Héritier nde aza nda moto akimaka na ye te, lokola na ye lelo te nakobeta te mpo bato baza te. Mais ya des missions, soki bastade ezali na niveau wana, balingaki babeta te, mais Héritier abeti. Ya des missions ebele, soki na niveau Héritier wana, bamata stade te. Atania na napusi yango na oya te, mais Héritier akoti, c'est-à-dire que asepesi, c'est-à-dire que biso ozalaki important mpe kaka mpo na ye. Très bien. C'est-à-dire que ya sens yango wana. Mbala nsima kaka faut tosinya baaccord abe na ba na na basponsor. Baproducteur, basponsor, basponsor oyo, basponsor mpe otika kozala bafanatisme kaka ya mutu moko to ya mutu kingani to ya mutu, c'est pas bien dans la vie. Être neutre ezala bien. Omoni, ata na kati ya presse, ezala neutre. Nga mpe nakoza mpe misile nga nalingaka ti Très bien. Neti nga mpe alingaka nanga mpe Fabregas, alingaka miziki na ye, nasepela ne mo mpe mo mpe omoni aseni mpe disque, abwaki yo mpe te, mais na oyina Fabregas te mpo abwaki nga te. Wali mpe boye, Fally mpe nalinga nayeki ma nalela Fally, yo osali nga banzembo mosusu, baproblème ezolata nga, azolelaka banzembo baFally. Oye mpe boye Héritier, oleli mpe, osadi ke eza te koza ya mutu moko, eza ya bato nyonso. C'est-à-dire que Héritier amérité oyo bato bayaki, eza ya ye. Bajournaliste baosala bacritique wana, baza bato lolonso lolomo, baza bato lolomo, bamitema mabe. Mais selon liste oyo Héritier abeteli biso banzembo, est ce que selon yo, par rapport à na liste na yo, est ce que falaki na rythme wana kobanda banzembo bandaki nango ti ndenge asukisi bon? Te, c'est bon kotia déjà bato, public ezoyemba. Ah papa, tika, Héritier aza aimé. Po banzembo mosusu eza en succès, ayembi yango te. Tan na mbula, Nzambe azolingaka Héritier akota po soki ayembi ta quelque chant, mbula ebeta, parce que so mbula so ebetaki, bango bake azwi raison. Omoni, mbula ebeti, bamosusu bacritiquer mbula ebeta, tomona nde piaka kosala bato baoloba bongo. Ngai naye 14 na stade boye, naomona kaka mokili eza nazonga ndako, lesi tana nayoka estomac, nayoki Héritier lokola ya yo alandi nga na nsima, nayoki fièvre mbala moko, nayoki mabe. Nayebi Nzambe kosala Héritier boye te. Natali boye te, par rapport ya moke, natali bana boye, mutuka ya Bra Congo eza te. Namoni boye bato bafanfare eza te. Héritier asali mokili nini? Héritier naomoni okwanga moto bafingaka, bakombataka, bamekaka ye, moto amata ye, azalaka kitoko, c'est-à-dire que super. So mpe Ferre obeta, eza super. Oyo mpo aya na nsima, eza super. Oyo bato bayaki wana, eza ya ye na niveau na ye mpe bato ngai baya nde baye wana mpe te. C'est-à-dire bato bayaki wana, ezalaki ya ye. Campagne mabe na baparent, na baparent balingai bana mobali ya stade te le 25, jour ya fête, mais soki ta bale 30, mokili enge ebaluka. Tomi kozwa na basortie médiatique ya baconfrère na biso mpe bakulutu oyo basali après concert. Tobandi d'abord na bosolo na politique oyo alobi kabi concert lokwa ya martyr, il faut sortie médiatique mpe ezala na polémique moke. Azwi exemple ya Fally Ipupa, ntango abima basortie médiatique na ye, makambo alobaka eshokaka bato, yango epusaki mpe bato baya. Mais sortie médiatique Héritier, on dirait ezalaki nango kaka, azalaki trop sûr na ye, acritiquer motu te, alobeli mwa mabe te, on dirait anomona stade lo mwa moki ya léger. Teza komona ngo léger te. Tozongaka nsima na ozonga po ya nini, papa? Kango lelo, soki mpe Héritier abetaki avant Fally, bato ata bakufi ta moko, Fally mpe conseil nge ezwa te. Dieu m'entend parler, je sais pas, on a vu na nga. Très bien. Donc bato bange babanga mpe kaka koya conseil Fally parce que bato bakufi. So batali kaka Héritier, bakufi bongo. Fally babengaka Dicap Aigle, c'est bange ba aigle nga tombola bato nyonso ya bomi bango. Totika oyo aye ya ye yango wana abeti. Fally, bato bayaki parce que bato bapesaki yango ampleur, ezalaki Wenge yango, bato bayaki. Héritier mpe bayaki. Wenge moto epesa concert Fally ampleur. Oui, yango bapesaki groupe baya ya Fally. Lokola Fally mpe lelo bakosela ya Fally makambo, bato abomi bato yo si bamama nde olinga mwana abima, mwana kotika ngai etani, mama wana akufaki, bana bakufaki, otiki nga ya tika, c'est dur, hein? Héritier aza moto ya koféliciter. Batika bato bajournaliste oyo baosala bacommentaire ya ndenge mabe, baza bato basentiment. En plus kangano mpe lobi omona bango, Héritier, Héritier oyamba ne bango. Mais neti kolutu kaki ake alobi ki bavie ya Wenge mpe baétouffe mpe martyr ya Héritier Watanabe. Na intérêt ndeti par rapport JB Piana abimisi disque ne le 24, il fallait pas ah abeta stade lobi, obimisi album lelo. Je pense pas eza étouffement. So bato ngai baya, ngai baya na bango mpe kaka ngai déjà elongo ezonga, eloko ezongaka eza kaka campagne ya baparent na bato nde ya bato bakufa ya Fally. Ji baza na eloko ya étouffé parce que ji mo azo risquer no banda nzembo ebimaki nanu, eza kaka bweta bweta, azonga boye, esala boye, eza c'est pas facile, hein? Album ya JB eza bweta bweta. Oh ya ya, ma chérie, tika oh. Oh. Mais absence ya Werrason. Azalaki mpo oblige aya te, ezalaki conseil héritier. O fete na mwana yo. Te, ezalaki mpe mokoni, azalaki mpe na soirée na spirit. Ayaki mpe spirit piaka. Ah, wera kai. Spirit piaka. Mais non, mais nga alingaka nanga héritier, je m'en fous. Oyo ya na butu ya na moi, je l'aime. Très bien. Je l'aime. Voilà, lentement et sûrement, toki na biso na suka, mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez déjà, l'histoire est écrite. Déjà akoti na liste. Déjà apesaki oyo akopesa. Très bien. Eloko nga na temi liboso ezali sponsor Bra Congo et accompagner artiste ntina suka te, esali ekosala. Mais totunaki héritier na conférence makambo ya sponsor, pourquoi seulement des sponsors total na koi abiki oyo bapesi wana eleki basponsor ebele? Kasi Je sais pas. Oui, fallait akumisa bango, balobaka bolamu na bango parce que bazalaki ne basistaki. Yobi combien de sponsors bayaki na bazala boya koya, oyo bazalaki kobanga mpona bana, baza kobanga mpo baboyi koamiser, komiser, komiser, nous loyebi français, koamiser, Komiser. kotya mbongo na bango mpo bato bakufaki. Est ce que héritier kobeta to akobeta te? Ezalaki est ce que héritier kobeta to akobeta Conseil te? ezalaki na ba est ok. Oh, ezali na ba est ce que ti ata mokolo wana, c'était toujours avec les est ce que, c'était toujours est ce que, est ce que kobeta to kobeta te. C'est ça, mon frère. Vraiment. Héritier, il a mérité, c'est un artiste encouragé. C'est Gogani moto na tembe, eza te mpona na nazalaka na ye to na considéraka ye to nazalaka na ye yango wana. Non, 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 c'est ça. Voilà, par rapport à banzembo oyo osalama, tomoni bacritique ekomi trop. Message nini tokolancer na héritier Watana? Parce que lanti mesi toka biso na suka, peut-être akotala émission oyo ou soit bureau na ye kotala émission oyo, leçon nini bako retenir après concert oyo? Non, leçon eza kaka héritier mal na baévénement mosusu akosalaka, il faut toujours avandaka nanu, abule, atala le haut et le bas, nde balobaka na français, atali avant ezalaki ndenge, après ezalaki ndenge nini. Là, il va réaliser beaucoup de choses ya kitoko mpe ya super. Côté artistique, otuni nga, côté artistique nanu da bon, côté ya spectacle, c'était bon. Très bien. Côté ya musique, héritier ayembaki kitoko, côté ya so kitoko, podium mpe kitoko. Surtout podium. Surtout podium, c'était comme na Paris. Échanger Lokola échanger ba lumière, lokola couleur. concert, lokola concert à Maître Gims. Tu vois, moi, quand j'étais à Paris là, ezalaki na Paris, ba podium wana namonaki wana, c'était comme héritier. C'est l'événement formidable, kuna. C'est fantastique, c'est toujours comme ça. Tu vois, na ba sens wana, il faut héritier aza soda. Mambo osala na mboka oyo, bato baokamwa. Moi, bopesi ye puissance. So botie Fally, faut botia mpe héritier. Lelo héritier aza super. Bamosusu balobaka ekomi na place ya Ferre. Ferre epa ani mpe kaka musicien. So basalika Ferre nde kaka kobanga eleki peut-être. Ferre nini? Kobanga. Ah bon? Makambo oyo fallait baFerre basala yango, eh. So oyebisanga Fabregas tabinisa bato baya mado, baya mado, babinisa ya mado, ya mado international, monde entier, mais ata risque mpe abeta na stade te. Yeba mpe série mpe Fabregas baya mado babimaki, so abeta mpe mwa mpe nga. Kasi yango bato mosusu bazolobaki héritier mpe précipité, la précipité kobeta Martyrs, nde bato mosusu bazoloba selon après Martyrs baanalyse. So oposiki na bavie na biso, toévolue te na vie. Bomwana moke, mosusu mpe makambo onga na osala, mosusu bazonga mpe na age ya 40 ans. Mosusu mpe basuccès na ngai nazwa na baage ba 20 quelque, moto mosusu mpe basuccès azwi na 40 ans, 50 ans. Neti nga, Nzambe apesanga grâce, naki poto na age ya 18 ans. Soki oloba na ngai. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.